1. De Bruyne original, le roi, en direct à London. Original, toujours Nathan. Le roi. Tokos. Ouais, merci na ba très cher internaute ba oyo bazalaka branché pe scotché mpona kolanda chaîne na biso ya kitoko oyo de Mbanza London TV. Quant à moi, j'ai dit merci à mon boss de Brino original na kati ya Londres patron. Merci toujours na confiance ozopesaka biso principal parfum de la presse. Directement derrière la caméra, je vois 7 étoiles avec fonction Joël. Pourquoi pas Johnny Milongi mon cordon. Merci toza bongo awa na prophète Ngefa nayebi ke aza molobeli ya Congo par rapport ya makambo alobama alobaka ezalaka ya lokuta te, ezalaka vrai mingi mingi. Bato ya boye nde topesa bango chance koyoka bango mingi na président de la République son excellence Félix Antoine Tshisekedi. Confiance vraiment mpona makambo etali situation ya mboka. Yokaka mpe mingi baprophète, nayebi ke naza nanga eloko te, mais par rapport ya prophète Ngefa, makambo alobaka, makambo oyo asalaka ezalaka vraiment réel. Merci à mon vieux Gabi Mbuta, mwana muzombo aso na kati ya Dublin. Toza bongo na prophète Ngefa. Papa, bonjour déjà. Bonjour monsieur journaliste, Nzambe apambola yo. Mbala liboso tobandi na yo, eza mbala liboso te mais ya suka. Tokocontinue mpo na vérité, mpo na Congo na koloba. So makambo mosusu ya nyamu nyamu na koloba te. Tokobanda na prière. Tata na lola, napesi émission na boko na yo. Yo banda na biso, suka na biso. Oyo nyonso akoyoka azwa ya solo oyo kuta epai na yo. Batela bacongolais, batela mboka oyo, batela badiaspora, batela mpe bakonzi oyo bazali awa, bapasteur mabe na malamu. Kolo mabe moko ekotela biso te. Sunga peuple na yo parce que tozali na moto ya kosunga biso te, na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen vraiment, merci papa na opportunité opesi ngai na lisala émission na yo pendant quelques minutes. Mais papa, boni na santé na yo, boni santé ya peuple de Dieu mobimba oyo okambaka? Santé ekoki kozala malamu te parce que mai oyo tozomela wana, mai wana ezali filtre malamu. Ntango saleté etondi ville ya Kinshasa mobimba, eza déjà maladie, naza suki. Ntango courant eza te, nazotoka boye, il n'y a pas de courant, il n'y a pas de l'eau, nakosepela na mboka ya boye ndenge nini? E mboka ezali béni, prospère, élevé? Non, santé eza toujours médiocre. Soki nga santé médiocre, biso tout bapauvre tozalaka médiocre parce que c'est 1% bazali bariche, c'est 99% bazala pauvre. Alors que mboka eza ya biso nyonso, ya mboka ya bango te. Oui, prophète Ngefa, mboka eza ya biso nyonso, eza ya bango te. Obi peuple presque mebele baza bapauvre, mais mingi mingi mboka na biso mpe soki batali bato baza riche, batangaka mpe bino bapasteur, baprophète na kati. Oui, bato ba riche parce que escroquerie ekoti na kati ya église ya Nzambe. C'est là oyo baotake ngai à cause de la vérité. Loup féroce ravisseur, Bible ezoyebisa biso, hein? Na Matthieu 7 verset 15, attention avec des loups féroces ravisseurs, ils sont rentrés dans l'église de Dieu, hein? Et soki olandi Romain, ayebisa biso 16 17 à 18 minutes, ayebisi biso na Bible, les loups féroces ravisseurs sont entrés dans l'église de Dieu par les fausses paroles et paroles douces mpona koescroquer bana na Nzambe mpe mpona mabumu na bango, hein? Na mateya ya lokuta sont clairs, hein? Bona baponi nzela na bango. Etango baluki mposa ya kozwa mokili, bakoti na bakisi, bapasteur bakoti na magie, bakoti na badélivrance moko occultiste, bakomi na baakomasi, ce qui évoque l'esprit de mort, hein? Bakoti na bagege, bakoti na ndanga, bakoti na biloko oyo ezali invaleur devant Dieu. Sont les gens qui ne marchent pas la volonté de Dieu, hein? Yango moni bakomi kokosela biso bajoni makambo. Donc je suis là, petit, hein? Est ce que okuti nga bakangi ngai? Hein? En bonne santé, bien habillé. Bien habillé, je suis là. Motema mabe bakokpolololo yele santale yo nde kundo bokokpolololo. Ozomona, nous sommes là, il faut dire la vérité. Soki mboka vérité eza te, tokoti na mopoto. Merci. Soki vérité eza te, ndenge ya pasteur Ngefa, prophète Ngefa oyo oloba. Mais prophète, tosolola mpe masolo ya Beni, station ya Beni. Ti sikoyo bandeko na biso baza kuna, bazozala toujours à l'aise te. Mais mpona arrivé ya Martin Fayulu, ndenge autaki libanda, asali baémission ebele ebele libanda, retour na ye, yo otrouvaki yango ndenge nini? Bon, ba Martin Fayulu batika kodistraire bato. C'est vrai. Ozoyoka, toluka solution ya mboka, papa. 2006 moto azwaki Bemba. Hein? Toyebaki nde mboka ekotaki. Est-ce que na 2006 baguerre est esilaki? 2011, Tshisekedi le père moto azwaki. Est-ce que guerre est esilaki? 2000 oyo 18, toyi moto azwaki, ezalaki Fayulu. Mais ntango babimisi Tshisekedi, kuko sini andimi ye, azwa azwa te, c'est lui le chef, hein? Yo kasi nde Fayulu ndenge alobi élection anticipée, tokende une année, badissoudre parlement, bakende élection présidentielle, ekosalemaka nango mokolo. Atika korêver. Toluka solution ya mboka, parce que na Beni guerre ekosila te, parce que mboka ezokende na balkanisation. 2020 oyo tozoloba na yango, 4000, 5000 soldats rwandais mpona kobalkaniser est ya mboka baza déjà na kati ya mboka. Soki biso na totelemi te, todénonce bacomplot extérieur mpe international te oyo bangai bakata Congo démocratique, batie biso parmi les pays faibles. Et pays faible na monde oni akabolaka yango. Soudan bakabola, Guinée bakabola, hein? Ozomona oyo tozomona lelo, to na scénario ya balkanisation. Soki totelemeli te na article 63 ya constitution, tofungola miso na biso te, parce que baennemi bakoteli biso déjà awa. Soki nazomona bandeko na ngai na Beni, soki des Congolais bazoboma bango na mbeli, minduki te, kokata bango lokola ngombe, yo mona na mboka nini? E mindele baza tranquille, les blancs ne disent rien, baza tranquille. Mais naza père na mboka na biso, naza mawa ya mboka na biso. Organisons-nous, le peuple. Oyebi rôle ya prophète, hein? Ezali Ézéchiel 33 verset 7, sentinelle. Et rôle d'un prophète, celui qui prend la pensée de Dieu, il transforme au peuple de Dieu, un avertisseur, un sentinelle. Attends, ozomonaka clair te, tokovanda kimia te. Nous disons chef de l'État na gouvernement na pouvoir ne pas s'organiser, parce que le mal est devant le Congo. Merci, prophète John. Oti oloba awa, soki biso peuple congolais totelemaki te, mboka olingi ezala divisé, elingi ezala divisé ndenge bapays mosusu ezalaki divisé. Mais par rapport ya président honoraire Joseph Kabila, andimaki, organisaki élection na frais congolais, donc na bambongo ya bana mboka. Lelo président Félix Tshisekedi moto aza na poste wana, mais yo olobi ke ye te moto abimaki, batiaki ye kotya. Omona te ke eza bien te? Oh. Psaume 111 verset 11. La crainte de Dieu, c'est le commencement de la sagesse. Banga Nzambe. Kabila ayebaki soki Fayulu abimi, bakokanga ye. Il savait. Aza service d'enseignement. Mais basoda bavandaka na Kabila, bavandaka na ye kuna, bavandaka na bacité. Bakoma nde peuple azalaki agité, mindele balingi su Kabila te. Na Brazzaville awa déjà bato américain ezalaki plus de marines congolais ya baaméricain. Na awa na Angola, bacommando déjà angolais na bafrançais bali bazali mpo basala so awa. Kabila akoki korésister te, mpe barisque bakanga Kabila na maboko. Kabila, c'est un grand politicien, asali 18 ans de pouvoir, ayebi mboka oyo. Est ce que na mboka na biso élection moko na mboka depuis 2006 te lelo ekende normal eza te? Donc tokoyebaka nyonso ezalaka kaka bamayu ya truqué. Mayu eleka te. Peuple moko atie moto eza te. 2011, Tshisekedi le père, 2006, Bemba. Oyo toza na yango, mais moto oyo araté élection, oyo atie te, comment akozwa parti na ye akoma majorité, akoma parti au pouvoir, sa coalition? Ye akotika na opposition, hein? Monde mobimba akotika na opposition, mais ye akomi lisusu nini? Parti majorité, parti au pouvoir, coalition na moto oyo azwaki. Alors qui trompe qui? Nous sommes pas bana mike. Prophète, par là, prophète, c'est que tokoloba ke par là okondamnaki président Félix Tshisekedi mpo ndenge asanganaki susu na bato oyo batravaillaki kala, parce que soki ati batikaki ye très à l'aise, peut-être situation mboka elingi ezala boye te. Mais président Tshisekedi aza bloqué. Jusqu'alors, il est bloqué. Il peut avoir de bonnes intentions pour na sunga congolais, po ye moko azalaki opposant, mais ntango likopa na ndoki ya kolia yo, aza bloqué. Et puis bakolinga jamais Tshisekedi asala. C'est comme Sassou Elisuba. Mpona na liloba na bisa bino, baévénement tomonaki na Brazzaville ekomela biso na Congo démocratique oyo. Bato bazolala, bazofungola miso na bango te. Ose 4 6, mon peuple pays bamanque de connaissance. Bon, connaissance na bino esala, les pères en danger, hein? Est ce kuna ekoma république mosusu, balkanisation eza kose préparer. Ntango bakosala balkanisation kuna, Katanga mpe akosala sécession, hein? Kisanga akosala sécession, hein? Équateur akomibima na ekoma combien de république? Mais or ke babelge baloba mboka ezali moko, tokokabola yango te, hein? Mpona tokabola yango te, tozala bomoko. Na bolingo, na bosalisani, na idéologie moko. Soki tozali moko, c'est la force. C'est comme Somme 133 verset 1 à 2, hein? Soki tokangami nde tokolonga. Soki tozali divise, royaume eza divise, royaume ya makasi te, mais royaume ezali uni nde ezala na force mpona kogagner bitumba. Prophète, par là ndenge osali, olobi nyonso wana, est ce que tos'attendre ke bandeko oyo bazali na pouvoir ya pouvoir oyo passé, est ce que bango kaka moto bakozonga na 2023? Parce que soki olobi situation politique ya mboka na biso, tosali te, ekosala nini? Ekokende mabe. Ntango bato FCC bazoyemba "Kabila au pouvoir", Shadary aprononce yango déjà, azozonga. Bino bozela 2023 mosika mpo na nini? Il y a un coup d'état constitutionnel qui se prépare, coup d'état constitutionnel préparé. Soki eraté coup d'état constitutionnel, coup d'état militaire ekosalema. Pourquoi baaméricain baye 80 marines américain bakiti na territoire na biso, bakosécuriser de janvier jusqu'à fin janvier? Yoka mission bayaki nango, kosécuriser bainstitution ya République. Pourquoi les institutions de la République? Il y a quelque chose qui se prépare. Pourquoi les institutions de la République? Bakosécuriser peuple congolais te, peuple kinois te, mais les institutions de la République. Ça montre quoi? Bino bozolala, bozomona te, Nzambe afungola bino miso te. Boluka Nzambe ya solo, monsieur. Merci, prophète John. Tozokende mwa malembe malembe, vraiment kala te toshite na biso. Merci à Sami le Bonheur na kati ya Leicester wana, vraiment pourquoi pas, eh, de Campo Mwanza na kati ya Londres, na peso mbote. Julie na kati ya Londres pe na peso mbote. Ndenge ezalaka, prophète Ngefa, lelo situation ya Beni tozo comprendre yango te. Dernièrement awa bandeko na biso batambolaki mpo bakende kopanza, soit badéclare badroit na bango, place oyo MONUSCO asiégeaka. Étant que un prophète de la, prophète de la nation ya mboka na biso, prophète du peuple, oui, ya na bongisi, prophète du peuple, otrouvaki yango ndenge nini? Bandeko basalaki mabe fe balanda situation malembe ou comment? Article 24 ya Constitution elobi: tout Congolais na droit ya manifestation. Ouais. Ezali protégé par la Constitution. Basali mabe te. Lelo Beni batelemi, Goma batelemi, nani bakanga baintérêt mo? Ezali population. Baza patrie bango moko bamonaki armée eza faible. Et armée oza faible nini? Armée ezali na batraître, baza ebele, trahison eza ebele. Ozomona neti plan oyo nazoyebisa bino sikoyo ya balkanisation eza sur table. Il faut que guerre moko se déclencher, esili Kivu ekei, hein? Ekei or que bakivu wana, ce sont les vrais Congolais. Bandande, est ce que bakondima yango? Ata kini mpe bakondima yango te. Mais tokosala article 63, moto nyonso akotelema po être militaire mpona kodéfendre territoire national. Et là ekoprovoke guerre mondiale, ekoprovoke guerre mondiale, parce kondima maître moko. Kabila le père alobaka un maître, Kongo okende te. Mobutu alobaka papa moko, mokonzi moko, ekolo bo moko. Qu'est-ce qui se prépare? Oyo omona bazokataka bato ezali baantivaleur, eza mitema mabe. Balasa bango ete soki tozwi pouvoir lelo kuna, bino bokokóma ko bantaba na bangombe. Alors il faut qu'on ayeba te, ah, ça n'est pas bon. Prophète, peuple congolais eloko nini akoki kosala mpo mboka na ye eza divise te, mpo atika nayo kosouffrir mpe? Akosala boye: Bible elobi na biso na kati na mokanda na oyo tobengi Jacques, chapitre 4, verset 7: "Résister au diable." Totelema bikolo ya bapaya wana, il faudra loin de vous. Totelema biso nyonso comme un seul homme mpo na intérêt territoire national. O ngai Moluba te, Mokongo te, Moswahili te, Mopende te, biso tout Bacongolais. Parti politique na biso ezali kaka nini? République démocratique Congo. Chef parti politique na biso nini? Ezali biso Bacongolais. Tokoganye bitumba oyo dans ndima elo tokanga baMONUSCO, bazwaka baintérêt moins ba ADF na nous, bazwaka bahélicoptère na bango, bazwaka baminduki na batenue militaire. Ce sont des Congolais nde bakangi bato wana mpe badénonce bango mpe babomi bango. Donc ndima elo te, bakuta MONUSCO na bacamion yango minene, baso bafosse commune, bazwa Bacongolais, bazoboma bango, bazobwaka bango na fosse commune. Donc fosse commune ezali interdit na nini? Na international. Mais MONUSCO azosala, tosali départ ya MONUSCO, bakende mboka moko. MONUSCO aganye guerre eza te, bayaka na bamission na bango mpo bakabola mboka. Ntango Kabila azalaki na pouvoir, Goma ne tomberait pas, Goma ne tomberait pas. 1 23 bakɔtaka na pete, MONUSCO se retiraki. Plan MONUSCO azalaki nango, c'est même MONUSCO achange te, baza rabi qui ne change pas. Batika mboka na so, bakende. En fait, yango wana mpe président, ex président na biso Joseph Kabila adéclaraka ke baMONUSCO batika mboka bakende. Ba opposition badéclaraka ke non, batika MONUSCO. Kabila nga asala soki bamanœuvre na ye mpo ateka mboka. Lelo bapesi raison. Angola egagner combat na Savimbi, MONUSCO azalaka te. Monusco wana na Mali, badjaliste bazosila, bazosila te, trouble énorme. Monusco apesa mpe, akende na South Afrique, apesa mpe. Kabila amonaki ete insécurité oyo mpona abunda na Monusco, akende. Moto apesaka bainterame minduki nani? Bamasasi nani? ADF nanu nani? Barwandais nani? Akosa eya Monusco. Eza complot moko international. Congolais azobunda na complot moko international ya République démocratique du Congo mpo na bakabola mboka oyo. Ekosimba te. Yango toyebi, Félix atelema na likambo Kabila alandaki ya Monusco, asenga départ ya Monusco. Okomona armée na biso, et puis asala recensement ya bavrai militaire congolais, bagénéraux tout expatrié, ale balongola bango bapension prématuré, anommer bagénéraux ya sika. Armée, bato baza baconscience na yango, tokogagner kombo. Rwanda na combien de bato? Burundi na combien? Congo tona 85 millions. So bazwi armée ya 100 000 pamba homme, tobwaki ta 50 000 hommes na est, guerre ekosila te? Osila te, ekosila. Ndeni mpe bakoidentifier bato ke oyo aza Congolais, aza Congolais te? Parce que na mboka na biso mpe tozalaka na carte d'identité te. Bacarte électeur ekóma nango mpe bacope, bamo babetisaka na basuber. Bakombo ya reru rere, tokoidentifier yango facile. Yo nazomona oza Congolais na mandefu na Congolais, zolo na Congolais, petit nanga namoni Congolais, zolo ne matoi ne Congolais. Toyebi bango, bazolo na bango, baforme na bango, toyebi bango. Tokobunga bango te. Mochwa mongo akobunga mochwa te, quel que soit mochwa akomi na niveau nini, mongo akobunga mochwa te. Toyebi bango. Soki tosali, yo mona mboka mobimba pendant 19 ans de pouvoir, toza na carte d'identité te, carte électeur. Mais carte électeur ezali carte d'identité te, ezali carte ya élection. Mais wapi carte électeur na biso, carte na biso ya identité oyo Mobutu atikaki biso, même oyo ya vert, yango wapi? Eza pays tozali incompétent. Tozokoka te kosala biloko ya mike mike mpo ya mboka te, mais biloko ya minene tokokisa yango ndenge? Bayebi kaka kozwa, koyiba, kos'enrichir na baparti na bato bajalelo na bango, bakumisa bango. Et où est la part de la population congolaise? Merci prophète. Totikaki na deux questions ya suka po totuna yo. Première question: pour président Félix Tshisekedi alonga pouvoir na ye, population congolaise mobimba epesa ye confiance, nayebi te stratégie nini akosala soit akotambola lolenge? Non, ya liboso, stratégie, aboma libala ye na FCC, esili. Soki abomi yango, moteka miluki problème. Nakoluka problème nene, peuple asima na ye. Article 64 elobi yango. Maintenant du pouvoir ezala banani? Peuple te? Mais oui, ya kobanga so peuple ya contre ye. Mais ndenge abomi libala na FCC te, Tshisekedi akobima nzela te. Je te dis la vérité, monsieur, attaque un homme de Dieu. Soki nakuta na président Tshisekedi, biso bane ndenge wana, vanda kimia, tokopratike article 63 ya constitution. Et soki esili 64, dissoudre. Ya mibale, adissoudre parlement. Un président qui règne mais azocontrôler parlement te, sénat te, bagouverneur provinciaux te, il rien, il ne gouverne pas. Et na mboka nazo na partage ya pouvoir: présidence sénatoriale, parlement, cour, tribunaux et oyo tobengaka yango primature, ou bien tokobenga yango côté ya baministère. Mais soki tokamati côté ya cour, tribunaux, bato ya Kabila FC. Soki tokamati sénat, ntambo emama nde aza président. Tokamati parlement, mama Mabunda. Tokamati bagouverneur provinciaux nyonso na badéputé provinciaux nyonso, majorité FCC. Bazoservir mboka te, prophète. Bazoservir mboka, me bayokaka chef na bango ya coalition na bango, ya plateforme na bango. Napesa jambe Tshisekedi, balelo bonanga mbisa usi ya suka, salaire 500 $. Mais autorité budgétaire ya présidence, c'est parlement. Vote yango na parlement. Bavote yango na parlement. Ntango ye sikoyo aza majoritaire te, ekoleka te, ekoleka te, ekoleka te, c'est fini, akwei. Natsukisa exemple kaka wana, nakende mosika te, papa, nabangi filme bakanza. Merci prophète, vraiment nde tozokende toujours. Mais dernière question, monsieur, eza prophète, ndeko na bino Mike Mukebayi. Mais avant la question ya prophète, bato mpe balinga bayeba ozalaka na ngambu nini, opposition ou bien majorité? Te, nazali mwana Congo. Parti politique na ngai ya liboso ya monene ezali église. Chef parti politique na ngai eza Jésus. Nakei na bonzoto. Parti politique na ngai fo nabanga Nzambe, ezali République démocratique du Congo. Mais chef ya parti politique na ngai eza peuple. Nabundelaka peuple. Nazali ni côté ya Lamuka, ni côté ya Cash, ni ya PPRD, ni côté civil. Hein? Nazali mpo na peuple congolais. Soki pouvoir asali malamu, nakobetela bango malamu. Ah, asali gratuité ya école malgré bablocage ezali. Est-ce que simbaki? Est-ce que simbi? Bon, moke moke blocage ezali makasi. PPRD na kati wana ekosimba te. Hein? FCC aza na ekosimba te, ekosimba te. Tobeti maboko quand même. Soki basali mabe, tokobeta mpe tobi esimba te. Hein? Naza na parti politique te. Oza na parti politique te, mais ndeko na bino Mike Mukebayi oyo mpaka nde obundela Congo kaka lokola yo mpe nde ozobundela, prophète du peuple, lelo aza na prison. Situation na ye ezoyebana yebana te. Est ce que akobima? Est ce que asamba déjà to asamba? Pasi asambaki parce que biso totiaki pression, tolongwaki na place oyo ya pasi. Merci mingi na badiaspora oyo bosalaki ekomaki eloko sanga, parce que il est abandonné par son propre sort. Même parti politique nembe Lamuka, plateforme, hein? Mais baninga bajournaliste kowa bino, hein? Fallait boganga partout, partout, partout. Bajournaliste, personne. Prophète, soki biso tonégligeaki na ngai tuna question oyo te, mpo média tozala toujours au milieu du village. Yango wana question oyo eye vraiment. Mais tozomona ndenge obikeni, même na Lamuka banéglige totalement. Mais soki totali Mozitu na Lamuka aza na mbongo, Moïse aza na mbongo. Ah, Bemba. Mais c'est ça, baza na mbongo ebele ebele ebele. Bakoki même kolongola Mike na kati ya pasi, mais ils ont refusé, ils ont refusé. Il est abandonné par son propre sort. Ezaka peuple congolais, tolobi bino tu bolongola baparti politique na bango. Parti politique na biso etikala République démocratique du Congo, et président parti politique na biso etikala nini? Peuple congolais. Esili, hein? Neti lelo oyo, lundi akosamba, lobi na kozala na prison epai na ye. Lundi akosamba, mardi bapesa verdict na ye. Mais soki toza na 5000 $ ndenge avocat na ye alobaki mpo na caution na ye ou bien liberté provisoire, soki basali, topesi. Mais soki toza na yango te. Opesi déjà to nanu bopesi te? Toza mbongo ezwami nango te. Tozosenga bato ya bonne volonté, hein, bato ya bonne volonté, ya motema malamu. Napesaki numéro na ngai 00243 89 610 49 41. Bakoki kosala quelque chose po tosimba, topesa na avocat au cas liberté provisoire. Soki mpe liberté provisoire esimbi te, tozwi mbongo, topesi mwasi na bana bazali Mike akompte mpe na ye. Mais tokobundaka makasi te kotala président mpo tobimisa na kati ya pasi. Prophète, ntango osenga aide wana, eza mpe mabe te, mpo Mike Mukebayi abundelaka toujours mboka. Kokabele mpe mbongo eza toujours malamu. Mais na kati ya plateforme wana, babemba baza na oti na ota koloba mpe na bandela mosusu, bato ya mbongo baza wana. Même voir Moïse Katumbi dernier azotonga stade mombe oyo eza dans l'Afrique, toyebi te so tokocompare wana nani akolonga mpe mwa 5000 $ apesi. Bato ya mitema mabe, abengisi bato na fête ya Imana na bajet. Na baprésident FIFA. Na baprésident FIFA bayei. Motema mabe, bakosala yango te. Ezolakisa ete bolongwa na kifanatisme lokola Jacques chapitre 2 verset 9. Moto asalaka kifanatisme dia lelo ozwaka un agresseur. Mike ye wana exemple, Mike ye wana exemple. Conseil nini okopesa pa ndeko no Mike Mukebayi malgré to aza na kati ya prison? Soki abimi, nasolaki na ye: bima na biloko ya papamba wana, Nzambe akozala na yo. Continue mosala na yo, avec Dieu okoréussir. Mais olandela bato wana, bolingo ya solo bayebaka ntango ya pasi. Na kati ya prison bayebi yo te. Yo kolamuka, kobanda kobetela bango badia lelo mpo na yo, ça sert pas. C'est que je dis à Mike. Merci prophète. Comme na biso na suka, nayebi te soki eloko nini ozangisaki, peut-être tongaki oloba, biso totunaki. Nasengi mpe bolingo ya Congo, tofungola miso e tokolonga na makambo ya mboka oyo. E oyo ya suka, napesi bato tu bazolanda ngai mbote. Napesi mpenza bavrai patriote oyo bazotelemela mpona bato ya Beni, batelema, Butembo, Rutshuru mpe Minyembo. Kongo eza ya biso, ekochange te. E mbote ya suka naye kopesa na millionnaire mpe milliardaire oyo tobengi ye Ntulanina Bengai Egaisola Laurent Sokoko, esika azali. Laurent Sokoko na Angola. D'Angola wana, millionnaire milliardaire, mwana ekanga 6600 volt. Soki osimbi oka meka okangama. Mike oyo, soki okimbeli oyo, tinda 5000, tomisa Mike na boloko mpo soki mwana Kongo, Nzambe akopambola. Nasuki wana. Merci vraiment na confiance bopesaka biso mpe fidélité bopesaka biso tant tozalaki ensemble na prophète, hein, du peuple, prophète John Ngefa. Toujours na confiance, bocontinue toujours kos'abonner ndenge ezalaka toujours. Mais prophète, moi eloko mwa suka, parce que nayebi ke oza prophète du peuple, communauté congolaise nyonso nayebi ke balandaka yo. Est ce que okosengela biso ta bas'abonner na site na biso te? Oui, bas'abonner na site. De Mbanza London TV. De Mbanza London TV, bos'abonner parce que désormais prophète John mpe akobanda koleka awa. Donc tokoappuyer yango ekende liboso, parce que baoyo bapesaka bathème ya bien, ya lokuta te. Yango bato ebele bazoboya internet mpo nini? Makambo mosusu ozopesa mpe sujet mosusu eza mabe. Mais bos'abonner, bos'abonner, kola kozala na biso. Kolo nango aza vrai Congolais na kati ya Londres wana, de Brino original. Ok, de Brino original. Bio mpe pesa eloko, ozwa eloko, otie chokolilo, ozwi mpe chokolilo. Oyoki yango, ngai na koappuyer bino, boappuyer mpo mosala ekende liboso. Kola pambola bino. Merci, mon v Gabi Mbuta, mwana mozombo solo na kati ya Londres. Pourquoi pas na Sami le Bonheur na kati ya Leicester wana, babi bien Julie, mwasi ya kitoko vraiment, na kati ya Londres wana, apesi yo mbote ndenge ezalaka toujours kaka. Namoni bongo de Campo Mwanza, de Campo Mwanza na kati ya Londres, napesi yo mbote. Shop ML Dora original na entrée Victoire na avenue Mangai numéro 7. Okende pa mama Marie, ozwa badéodorant, baparfum bien ndenge ezalaka toujours kaka. Prince ka le parfum de la presse, nasengi na bino bos'abonner, bos'abonner, bos'abonner. Boyi prophète du peuple, prophète John Ngefa nde mpe alobi toujours kaka eza premier numéro na ye, mais toyebi ke tokozwa ye toujours, parce que awa tolobaka toujours vérité, po ye mpe prophète John alobaka toujours vérité. Merci na Joël de Best 7 étoiles na nsima caméra. Topesa toujours kaka makambo ndenge ezalaka. Baye bien fête yango vraiment, bafête yango vraiment ezoya, tofêter malamu ensemble mpe mosala econtinue toujours kokende liboso. Nayebi ke bokopesa biso confiance, po biso mpe topesa bino toujours confiance. À suivre, bye. 5, 4, 3, 2, 1. De Brino original, le roi, en direct à London. Original, toujours Nathan. Le roi. Tokos.